Abonnez-vous à Kadjumbo TV et vous aurez de tout. Kadjumbo TV, c'est du travail. Abonnez-vous et faites abonner aussi les autres. Oboma est comme un facile, le quoi Oboma ka, même soso, libata, kalulu. Mutuana comme un ka, kolinga, elobeli elogoti. Mutuana comme un ka. Ko wangana eza esengo po na ye. Ko kosa ezali mode de vie po na ye. Soni lisusu ezala kate. Balongoli e motema ya mawa. Elongwe. Yangono mwona kando kiboko beta bo ziki siye moto. Ana ya lez. Paske seremoni basa laka po ako mandoki. Balongo lakaye motema amawa, balongo lakaye bolingo, balongo lakaye soni, akoma kamutu alukuta, akoma kamutu ya tembe, akoma kamutu azangi soni. Yangwano moni nakati ya Biblia bazolo ba, le diable c'est un menteur, qui ne vient que pour égorger, détruire et machin. Ndoki akoma kande, petit diable. Mais quand il y a un homme, il va comme un seigneur. Grand seigneur. Na sorcellerie. Si il y a une sorcellerie inconsciente. Ah, tu as dit que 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 tu identifier dit que tu as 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 dit que tu yo oyo za normal de ozo yebate ke ba o solo la. Mena sorceleri oyo inconsciente ya sadiki oyo yebite ke oza ndoki, ba zwaka ngonde ngenini. Mususu ba zwaka, papa ye moko oza ndoki, akwe ya solo li na renyo na bango, alobi na pesi bino mwana na ngayi, po asale la kabino musala. Mwana ye a yebite, a participer pété a pesi accord na yete azana eloko te balei se po ko manyongo papa o ya botaye pona lien ya makila abimisi maloba kindoki elati mutwana boko banda ko yeba sikoyo o mitali pe yomoko okoki ko comprendre parce que ebele to za bando ki inconscient to ebakati menana moment na qu'est-ce qui se passe. Et ça, soit papa mouto à lobby, a sacrifié moi, soit maman a sacrifié moi. Au coquille, peko kamozo, ka maman zoloba. Bana nyon son dégain abotibino, au coquille, kende. Kasi junior ranga o yoa kende te ya kotikalawa, yende a kokundangai. Na maloba ana basalaka, bako kiko sala yo komin do kiozo ye bate. Soko za elenge mwasi kitoko mayele me libala jamais koya. Po libala soke ye olongwe ke kuna. Me oko olongwa pe okei. Me ozana kindoki na nzoto. Me ozo yebate. To evolue. Eloko mususu to kendaka kozwa kindoki inconsciente. Ezali na relation sexuelle. Olali na mobali, to olali na mwasi. Azala kandoki. Ache bilembo na ye. Bilembo ane koti parce que bo sali relation. Bo sangisi makila. Paske ba spermatozoide zalaka makila. E ye kuna nakati. E tutani. Ye akange ango nakati anzoto na ye. Bake ko sala nango incantation. Okomi muto na bango. Ezalina nidite parental. O
okomona moboti moko asali tout yo sali et sali accident te boke bakala biloko wana ez accident parent asali tout omona mutakala na ye nde jour ba sali ke okomindoki yo yo ki souci ay na moni mutakala papa okimi okomokolela okoko kende l'église otubeli soki nzambe ya likolo aza na mawana yo oyo balobaka sans effet et ça sera de nul effet. Mais mingi na ba position to kutanaka, papa asi a préparé terrain, soki asi a sali yango, ozui kindoki na komona mutakala ya mama to ya papa, okomi na kindoki inconsciente. Yo moko koloba na j'ai déjà regretté na tubela ki na église, mais si etikali mariage molimo. Parce que tango moni kindoki, omoni nzoto ya papa to ya mama, eloko esalemi place wana, ekomi inceste. Condamnable même par les Écritures, dans toutes les religions du monde. Après, kindoki mosusu, eyaka na bilamba, bisenga senga, pesanga ilamba na la tana kende feti, mutoza ko senga wana, yo yebite ke azandenge nini. Alubi ambo, aye ko senga, ok, nzambe, nga probleme ezate, yende asengi ilamba na ngayi. Kofuta nyonsa kobanda kofuta, alata molimo ya kindoki. Boko yeba pourquoi balati sakakaka. Na bandoki inconscient. Mususu kindoki inconscient, ezali héréditaire. Sadiri na famille na bango, bazali ndenge wana. Ba hérité yango e utaka na bakoko kala. Eloko yo, esalema même à l'époque du Christ, ezalaki. Pour na yokaka au côté l'église est arrivé bazoloba tika bakoko en Afrique bayebaka nzambe te bayebaka nzambe bien kindoki même na période ya Christ ezalaki nango ça liait les gens c'est pourquoi yokaki Christ azoloba moi noyo ce n'est pas par la faute ou le péché des parents c'est par c'est pour la gloire du Seigneur. Parce que même la période, il y a ma Christ, kindoki ezalaki, ce n'est pas le fait d'être dans une église chrétienne, c'est faux. Ezali expérience personnelle, nde salaka mutu, yo moko na nzambe bozan denge nini. Na foyer na bino, nzambe za na place nini, bozalaka ndenge nini, po abundela, atinda ba milimo ebundela bino. Bino moko na bakoko na bino bozalaka ndenge nini. Non, il joue toujours un rôle. Bakoko baza na rôle te kaka ya keso baza la ki mabe mabe elio. Bolamu na bango pe yaka. Et donc, na sorcellerie inconsciente na la ki sibino ke, eya ya famille duwa ki yo, yo zoko ye bate. Maintenant, pourquoi to lobi inconsciente? Parce que yo moko, o ye bite ki ozan denge wana. Mais baoyo basala ki bayebi ki okoma ndenge wana. Musala sikoyo ya basorcier inconscient zanini. Bazala ka ba vecteur. Bazala ka pont. Bazala ka ba fungola ka porte. Po ba sorcier conscient ba ya kosala musala. Na sorcellerie inconsciente. E sala ka ke mutuango ba tchaki kindoki. Ba komisa ye mpunda. Ba komisa ye eloko na bango ya kosale la musala. Ala mukaka na tongo nzoto ya kobukana nzoka bakomisa ye ngombe akata kabilanga. Il fallait basala ye na azwa sorcellerie po basala kana musala ndenge wana na butu butu. Bandeko na mois ya décembre film ebele ko salema. Kasi maloba nini bozobe misapo na nkolo. Si vous voulez Christ Yoshua azala na famille na bino, qu'est-ce que vous faites? Est-ce que vous allez à moi repas ensemble? Botier maloba. Ah wanza bébé so tokolia lelo soso. Tika ete mutunyo soko simba soso kolia oyo. Soka zana mabe abela. Tika ete nzambe eza l'alliance biso na yo. Oyo azoko kota l'alliance oyo. Eke azana kindoki tolingi komona sin anyo kwama. Boyokani na famille, kobanda sanza mobimba otiko sanza okuna.
tokolia eloko te tokosala boye ba mwa sacrifice ya ndenge wana ou bien mibali keba bobi mana basite basi bobi mana mibali te tolingi ko se sacrifier pour l'honneur du Seigneur ezaka ka ba forme ya makambo na zako pesa parce que na moment oyo tozali bo keba lorsque mokonzi ya mboka ko annoncer kaka ke mo to lingi to sala majorité bo to lingi to sala gouvernement mususu bo na boye milimo ya matata etambolaka sur la ville bo bongama nkolo atika na kopambola bandeko oyo nyonso bakolanda message oyo écrivez suivez de près lobby na koya kopesa étape mususu bokoki pe kotala bo comprendre est-ce qu'il faut kobeta ndoki non parce que kobeta ekolongola kindoki te est-ce qu'il faut kokende église wa melisa mai mafuta asanza non c'est faux et kendaka ndenge wana te ezalaka na volonté ya ndoki wana to grâce ya nzambe biloko mibale esili ya misato ezalaka efficace eza ya kena ndako wana botyekaka kosambela sans arrêt kosambela eza koganga te oyo nayokaka bato non na pas besoin de ça ntango boza kobimisa maloba ya makasi boza koyebisa nkolo boza kosala liasi na nkolo ekoafaiblir ndoki ti bakokata mapapu so bakati mapapu atikali azomona akosala eloko te ti bakoboma lisu oyo bapesa ye kuna akotikala esu komona lisusu te akotikala motu normal tika ete nzambe apambola instance moke oyo touti koloba na makambo ya solosele ayokela biso mawa afungola nzela ya lumière mpo tokoka kozala na mwa ata ndambo ya esengo kino nkolo ye moko akotelemisa vie ya na biso na se ya moi mpe tokozonga epai na ye au nom du Christ nous avons prié. Que le Dieu des ancêtres nous bénisse. Merci beaucoup. Mutuana koboma ekomaka facile lokola tobomaka meme soso libata kalulu Mutuana komaka kolinga elobeli elokoti Mutuana komaka kowangana eza esengo pona ye kokosa ezali mode de vie pona ye soni lisusu ezalaka te balongoli motema ya mawa elongwe yango lomonaka ndoki bokobeta bozikisi ye moto ana ye alaise parce que ceremonie basalaka po akoma ndoki balongolaka ye motema ya mawa balongolaka ye bolingo balongolaka ye soni akomaka mutu ya lukuta akomaka mutu ya tembe akomaka mutu azangi soni yango wana moni na kati ya Biblia bazoloba le diable c'est un menteur qui ne vient que pour égorger, détruire et machin. Ndoki akomaka nde petit diable mais kati na bango mosusu bakoma ba seigneur grand seigneur na sorcellerie sikoyo na sorcellerie inconsciente auto la kisi bino mutu ayebi ke na ndoki azo sala akokoma na ekole akoidentifie bandoki mususu bakomo komona na monana bakomo kosola solola basola kata na misu bo basi basololi yo oyo za normal ndio zo yebateke ba osolola mena sorceleri oyo inconsciente ya sadiki oyo ebite ko za ndoki bazwaka ngo ndenge nini mususu bazwaka
papa ye moko azandoki akwe a sololi na réunion na bango alobi na pesi bino mwana na ngai po asale la kabino musala mwana ye a yebite a participer pété a pesi akor na ye te azana eloko te balei se po ekoma nyongo papa oya bota ye po na lien ya makila abimisi maloba kindoki elati mutwana boko banda ko yeba sikoyo omitali peyo moko okoki ko comprendre parce que ebele toza bandoki inconscient to yebakati maintenant na moment na qu'est-ce qui se passe ezali soit papa muto alobi a sacrifier mwana soit mama a sacrifier mwana okoki pe ko kamozo ka mama zoloba bana nyonso ndenge na boti bino bokoki ko kende kasi junior ranga oyo akende te ya kotika lawa yende akokunda ngai na maloba wana basalaka bakoki kosala yo komi ndoki ozoyeba te soki oza elenge mwasi kitoko mayele me libala jamais koya po libala soki ye olongwe ke kuna me okolongwa pe okei me oza na kindoki na nzoto me ozoyeba te to evolue. Eloko mususu tokendaka kozwa kindoki inconsciente ezali na relation sexuelle. Olali na mobali to olali na mwasi azalaka ndoki. Atye bilembo na ye, bilembo wane koti parce que bosali relation, bosangisi makila parce que ba spermatozoïde ezalaka makila e ye kuna na kati et toutani ye akange yango na kasi ya nzoto na ye bake kosala nango incantation okomi muto na bango ezali na nudité parentale okomona moboti moko asali tout yo sali esali accident boke bakala biloko wana ezali accident parent asali tout omona mutakala na ye nde juro basali ke okomi ndoki. Yo yo ki souci ay na moni mutakala papa okimi okomokolela okoko kende l'église otubeli soki nzambe ya likolo azana mawana yo oyo balobaka sans effet et ça sera de nul effet mais mingi mingi na ba position tokutanaka papa asi a préparé terrain soki asi a sali yango ozwi kindoki na komona mutakala ya mama to ya papa okomi na kindoko inconsciente yo moko koloba na j'ai déjà regretté na tubelaki na église mais si etikali mariage molimo parce que tango moni kindoki omoni nzoto ya papa to ya mama eloko esalemi place wana ekomi inceste condamnable même par les écritures dans toutes les religions du monde. Après kindoki mosusu eyaka na bilamba bisenga senga pesanga elamba na lata na kende feti mutoza kosenga wana yo yebite ke azandenge nini alobi ambo aye kosenga ok nzambe nga probleme ezate yende asengi elamba na ngai kofuta nyonso akobanda kofuta alata molimo ya kindoki bokoyeba pourquoi balati sakakaka na bandoki inconscient. Mususu kindeki inconscient ezali héréditaire, c'est-à-dire na famille na bango bazali ndenge wana. Ba hérité yango utaka na bakoko kala. Eloko oyo esalema même à l'époque du Christ ezalaki. Po na yo kaka okoti na église arrivé bazoloba tika bakoko na Afrique bayebaka Nzambe te bayebaka Nzambe bien. Kindoki, même na période ya Christ, ezalaki nango, sa liye les gens. C'est pourquoi yo kaki Christ azo loba, moi noyo, ce n'est pas par la faute ou le péché des parents, c'est par ceci pour la gloire du Seigneur. Parce que même na période ya ba Christ, kindoki ezalaki, ce n'est pas le fait d'être dans une église chrétienne, kende kindoki kiko yate, c'est faux. Et zali expérience personnelle ndesala kamutu yo moko na nzambe bozandenge nini
na foyer na bino nzambe za na place ni bosala kandenge nini po abundela atinda ba milimo ebundela bino bino bonko na bakoko na bino bosala kandenge nini awa ndebo silika ka soko yiki bakoko zoko silika non il joue toujours un rôle bakoko bazana rôle te kaka ya keso bazala ki mabe mabe elio bolamu na bango pe yaka. Et donc na sorcellerie inconsciente na la kisi bino ke eya ya famille duaki yo yo zoko yebate. Maintenant pourquoi to lobby inconsciente? Parce que yo moko oyebite ke uzandenge wana. Mais baoyo basala ki bayebi ke okoma ndenge wana. Musala sikoyo ya ba sorcier inconscient zanin. Bazala ka ba vecteur. Bazala ka pont. Bazala ka ba fungola ka porte. Po ba sorcier conscient ba ya kosala musala. Na sorcellerie inconsciente et sala ka ke mutuango ba tchaki kindoki ba komisa ye mpunda ba komisa ye eloko na bango ya kosala la musala. Ala mukaka na tongo nzoto ya kobukana nzoka ba komisa ye ngombe akata kabilanga. Il fallait ba sala ye na azwa sorcellerie po ba sala kana musala ndenge wana na butu butu. Bandeko na mwao ya décembre film ebeleko salema kasi maloba nini bozobe misapo na nkolo. Si vous voulez Christ Yoshua azala na famille na bino, qu'est-ce que vous faites? Est-ce que bosala kamwa repas ensemble botie maloba a wanzambe biso tokolia lelo soso tika ete mutunyo soko simba soso kolia oyo. Soki azana mabe abela. Tika ete zambe eza l'alliance biso na yo. Oyo azoko kota l'alliance oyo. Eke azana kindoki tolingi komona sinye anyo kwa ma. Boyo kani na fami kobanda sanza mobimba oyo tiko sanza okuna. Tokolia eloko tel tuko sala boye. Ba mwa sacrifice andenge wana. Ou bien mibali keba. Bobi manabasite, basi bobi manami balite, tolingi ko se sacrifie pour l'honneur du Seigneur. Ezaka kaba forme ya makambo na zako pesa. Parce que na moma oyo tozali bo keba, lorsque mokonzi mboka ko annonce kaka ke mo, tolingi to sala majorité bo, tolingi to sala gouvernement mususu bwana boye, milimu ya matata etambolaka sur la ville, bo bongama. Nkolo atika na kopambola, bandeko oyo nyonso bakolanda message oyo écrivez suivez de près lobby na koya kopesa étape mosusu bokoki pe kotala bo comprendre. Est-ce qu'il faut kobeta ndoki? Non, parce que kobeta ekolongola kindoki te. Est-ce qu'il faut kokende église wa melisa mai mafuta asanza? Non, c'est faux. Ekenda kandenga wana te ezalaka na volonté ya ndoki wana to grâce ya nzambe biloko mibale esili ya misato ezalaka efficace eza ya kena ndunda kuana botieka ka kosambela sans arrêt kosambela eza koganga te ona yo kaka bato non na pas besoin de ça tango boza kobimisa maloba ya makasi boza koyebisa nkolo boza kosala liasi na nkolo et quoi faiblir ndoki ti bakukata mapapu so bakati mapapu atikale azomona akosala lokote ti bakoboma lisu oyo bapesa yekuna akotikala suko mona lisusu te akotikala mutu normal tika ete nzambe apambola instance muke oyo touti koloba na makambo ya solsole ayo kela biso mawa afungola nzela ya lumière po toko kakozala na mwa atanda mwa esengo kino nkolo ye moko akotelemisa vie ya nabiso na se ya moyi pe tokozonge pai na ye. Au nom de Christ, nous avons prié. Que le Dieu des ancêtres nous bénisse. Merci beaucoup. Abonnez-vous à Kadjumbo TV et vous aurez de tout. Kadjumbo TV, c'est du travail. Abonnez-vous et faites abonner aussi les autres.